Nkombo na nga Marti, naza na mposa bato basunga ngai. Ngai nde naboye koto na Kinshasa, naza na famille te, nayaki na yaya papa biso. Yaya papa biso abengana nga libanda, nazalaki mwa moke. Ntango nayebima libanda nde nayekutana na mobali aya sente nga naboti mwana nga. Nde naboye naa na zemi mosusu, na kutu naboti te, moto asala nga layati eza te. Navanda na 17e yango nayaka so nasengi mwa mbongo, nazwi mbongo nake nabombi esunga nga nalia banda ba ndako ata motu te ayaka kanga nazalaka kanga moko nayebi mama na nga te nayebi papa na nga te sauf ka famille ya papa motu nayebi eza ka moko esili ya papa biso atangisani nga te ntina akola boye ata poeme ya pamba akotani nga te nakolaka libanda na ngola nzambe asunga nga nakola nga mona nasala eloko te me oyo ninga asunga so moto asungi nga lelo nalobi ata koteka bana nga nde batekaka mwa bilo na nga mike mike nakoteki kosunga nga un jour mpe nakoma mpe motu monene na famille na moto akoyeba te te nazalaka mpe fasi naza na 14 ans abandaka na vie libanga na age ya 7 ans. Papa na nga nayebi te, mama na nga nayaki nayebi te, yaya papa biso nde akosanga na maboko ya papa na mboka na Mbujimai te. Mpe yanga mwana nakende Kinshasa nakebokola ye. Mama ayesaki ntango ozozwa mwana ale nalobi mwana yango akoma fazer te. Ayesi mama te akoma fazer te na bokolo be nde toyeni kote oyo.